telephone. Ngana ko maîtriser yo bien. Bien que ba musika moeto koma pembe nezate bino mo bomona to banda ko ibisa bino banda kala ba kuluna balobaki ba ko ya 15h. To lobby to lobby to lembi bango ba ye ba sali musala na bango esengeli ba sala ah la police toujours ayaka na retard ayaka toujours na retard ba machete liki ba pier ba tumsusu Nasa Mbula, tu es bino, Kuluna, bayaki ou la kabatuna 15h. Bon, moni de Mbule bandi.